Mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, je vous salue depuis Kikas Pro TV. C'est toujours votre humble présentatrice Rosdi Koukou. Ndenge tolaka kibino que chaque dimanche boko banda kozawa surprise toujours na émission na bino elubu. Yango lelo tomemeli bino surprise moko ya kitoko na kolobate bino moko bo découvrir yango. Nako yebisa na mon réalisateur H Concept Herman Mwimba. Alakisa biso bilili yango. Toujours na Kikas Pro TV. Kikas Pro TV. Voilà balandia Kikas Pro TV. To koti siko na cuisine na biso na makusa. Nazali na mama nanga awa, mais na kolobate yemoko a se présenter. Est-ce que Koki peut se présenter pour balandia Kikas Pro TV bayo? Merci beaucoup pour l'occasion. Comme on maman diaconesse Bernadette Munganga. Moi c'est Prédit Gilles Kiveka. Na ye awa lelo ya liboso na pesi merci na Kikas Pro TV. Na choix oyo basali epai na biso. Pona kosunga bandeko mususu, pona kobakisa moi en plus na ba oyo bazana occasion ya pour découvrir pro Kikas Pro TV na mukolo ya lelo pona cuisine. Pona mukolo ya lelo proposition tosali pona cuisine. Toko bongisa viande, tozana viande na biso awa. Ndenge bomoni tokati yango na forme place, ce n'est pas que toko sala steak mais toko lamba yango modèle mususu babengaka ba bâtonnet. Accompagnement toko sala pomme de terre, mais aussi pour na biloko ezala complet na alimentation, to bongisi moi ndunda. Moi légumes oyo toko sala plus légumes vertes pour et accompagner plat na biso. Na yango pona toko bandana nous na viande. Pona kolamba viande to benga kayango ba bâtonnet parce que to kata kayango na forme ya ba petit bâton. Na kotala ko kata boye eza neti nzete ya muke. Donc yango to bengela kayango bâtonnet. Pona kolamba ba bâtonnet sengeli kozwa nanu musuni oye kozala pete. Ce qui possibilité ezali to zwaka plus filet de bœuf, ce qui filet de bœuf ezate to kozwa viande ya bœuf mais ezala rôti. Po ezana misisa mingi te po ekatana facilement. Na kolamba épice o to salelaka awa to ko salela matungulu, to ko salela moi ai muke, to saleli tangawisi, to saleli poivron, to ko salela carotte, to ko salela poireau, o eza différent na ndembi, o eza poireau. Toko salela citron, awa tozana feuille de laurier, awa tozana muscade, pe tozana cube oyo toko salela. Mais à part ça, comme eza musuni, il faut elemba. Pour épais sa pasité na mutu nyonso oyo akolia, nde omoni toko salela tendarizer. Tendarizer eza épice to salela kapona kolembisa musuni. Déjà na komo nango tendarizer eza na anglais mais na français eza tendresse. Pona kolembisa musuni awa tozana curry. Curry eza épice toko salela comme toko tia tomate na biloko te ekopesa goût na biloko mais ekopesa yango coloration. Na suka toko ya komona effet ya curry na kati ya biloko mais aussi toko salela poivre blanc. Poivre blanc pona ko épicer. Toyebi ke eza na batu mususu bakotuna pona nini to salela tendarizer alors que tozana citron. Citron ezana musala pas seulement ya kolembisa biloko mais aussi goût mususu citron epesaka na kati ya biloko. Et puis sur le plan ya santé, citron ebrilaka ba mafuta. Donc pour na ko préserver quand même ba santé ya batu bakolia, il faut ko salela mingi citron na biloko ata muke kaka na biloko nyonso tozolamba. Sikoyo comme to silisi présentation, to leki sikoyo na kokata musuni na biso. Awa bomoni tozokata musuni na biso mike mike. Tozo kata pona ko bongisa ko épicer yango. Nyonso eza na forme ya ba bâtonnet.
tokati tobongisi na bol pona ko épicé. Mais pona ba oyo balambaka bayebi ke pona cuisine et réussir eloko ya liboso eza choix ya biloko ya kolamba. Okoyeba kolamba mais soki oponi biloko mabe biloko yango ekobonga makasi te. Parce que na musuni awa soki tozwi musuni oyo eza na misisa makasi esali neti tobebisi recette nyonso ya kosala. Awa déjà tomoni ke musuni na biso eza ya kolemba makasi. Avant kutu to tia épice po ete tosali choix na biso malamu ya musuni. Oyo omoni eza na musisa kosangisa yango te. Longola musisa mbala moko pour que biloko ezala na goût. Tosilisi kokata misuni na biso. Misuni na biso yango yo. Awa tomoni ebimi sikoyo neti ba batone kemike. Yango wana tobengi yango batone. Sikoyo comme tosilisi kokata ekomi ngonga ya ko épicé. Tokobanda na mungwa. Eza épice moko nécessaire na biloko mais soki to utiliser yango mabe biloko nyonso ebebi. Tomoni quantité na biso eza mingi te tokozwa juste pincé muke ya mungwa. To asperger likolo ya biloko. Après kozwa mungwa tozwi noix de muscade. Noix de muscade toko salela oyo eza na boîte ou bien ya mbuma. Mais na kolamba ba oyo peut-être ba mesani ya mbuma ezalaka na odeur makasi parce que eza plus naturel que oyo eza na boîte. Yango to sepeli to salela oyo ya mbuma. Toko sala nini to rappel likolo ya biloko na biso. Na kati ya biloko. Tosilisi kotia muscade. Tant tosilisa kotia muscade na biso tozwi cube. Tofongoli cube na biso. To asperger cube likolo ya biloko na biso. Tant tokosilisa tozwi tendarizer ndenge tolobi musala nango pona kolembisa biloko. Tokofongola tendarizer eza neti poudre. Tokotia kaka poudre muke. Parce que déjà musuni comme eza toponaki musuni ya pete. Soki totie ebele musuni eko perdre goût po ekolemba makasi. Muke likolo. Tosilisi pona tendarizer. Tozwi poivre blanc. Poivre blanc pe tokotia muke. Po ete epesa kaka goût kitoko na kati ya biloko. Nazana mutuna. Oui maman. Tendarizer ezali vraiment important parce que ba misusu bakoki kozala nango te okoki ebisa biso soki bakosala ndenge nini. Tendarizer en soi eza na importance. Pas seulement pour na kolembisa musuni mais kopesa yango pe solo. Ah d'accord, oui. Et kopesa yango solo mais pour na ba oyo bakozwa yango facilement te. Wana nde siko musala makasi ya citron ekomonana. Ah oui. Parce que mais eloko ekozanga yango parce que odeur oyo eza na tenderizer to kozwa yango na citron. Mais citron to kozwa ekolembisa musuni mais ekochanger eloko moko oyo ekozala na tenderizer. Yango wana soki tenderizer ekomonana eza malamu mingi koleka soki eza te wana to kosalela kaka citron. OK, merci. Soki tosilisi tosangisi biloko na biso. Biloko pola épice ekota penza makasi na kati ya biloko nyonso. Na kosangisa comme tenderizer eza na kati okomona ke sans que eumela mingi na kolekisa musuni. Na kolekisa manzaka musuni esali neti kokatana. Esali neti kolemba. Awa déjà pona effet ya tenderizer oyo nazotia. Tokobakisa ai muke. Tokosalela kaka 3 gousses ya ai. Ai tolongoze yango poso. Ai oyo nanu eumeli mingi te na ba dépôt. Toyebi malamu ke biloko na biso mingi ekomelaka biso après kosala basanza ebele. Esengeli kopona oyo eza nanu na solo. Awa ai na biso. Soki mutu aza na possibilité akotuta. Mais soki mutu alingi atuta te toza na rappeuse. Oyo eza na niveau misato.
awa soki na saleli awa seke ko bima mike makasi koleka raffiné makasi koleka oliena tuta na kosalela niveau oyo pour que ebima raffiné neti eloko oyo batuti yango musala ya rappeuse ya plastique et puis eza na avantage mususu bien sûr emona na kanapasi mais mingi faut ko éviter rappeuse ya linzanza parce qu'après un temps boko mona komi ko bimisa rouille to kosalela yango mais rouille wana ezokota na biloko contrairement à rappeuse et à plastique oyo kosalela oniki ezongi normal awa sikoyo to rappe aina biso na kati ya biloko aina biso to silisi ko rappe yango comme to saleli rappeuse et bimineti mixer yango parce que to saleli yango na niveau oyo eza adapté le to sala mix to salela mixer to saleli mbala moko oyo ekosunga biso pona kuzwa ndambu ya ai bokotuna tangawisi sikoyo to kosalela yango nini tangawisi na kosalela yango mbala moko te parce que tangawisi à part kozala na musala ya kopesa guna biloko elembisaka pe biloko soki na tie tangawisi mbala moko biloko ekosala neti ko perdre goût na wato sangisi na boye biloko oyo ekomi neti prêt pona kolambama nyonso ekoti totie mungwa totie cube totie noix de muscade totie tandarisère totie poivre blanc totie pe ail awa na kotika biloko efanda juste pendant 10 minutes et puis c'est kota na kati bongo ekota na moto mais pour na ko gagner temps comme tozana biloko oyo koyamba mupaya na 10 minutes 15 minutes tolobaka peut-être ba vite fait c'est parmi ba recettes isa vite fait comme nazo zela musuni et puis c'est kota na kosala nini na kotimbala moko na kobanda ko épulcher pomme de terre pour que na gagner temps le que na fanda 10 minutes wana et puis c'est kota na kosila sa ko épulcher pomme de terre pe esengeli kopona qualité ya kitoko epai na biso mingi ezalaka pomme de terre ya Goma parce que wana na kati eza ya kobeba te eza makasi eza na pomme de terre mususu kolamba tango aka etoki pomme de terre ekomi potopoto mais oyo eza déjà malamu pona kobongisa na yango tokobana déjà kolongola poso na pomme de terre na biso d'accord na aider yo pona ko épulcher tomoni pomme de terre ezalaka na ba misu ya mike toza na ba misu ya mike mais pona pomme de terre ezala na esthétique soki na lobi ke na lekisa mbeli pomme de terre mbala moko et perdre aspect nango zoka de tango tozolamba pas seulement tozoluka biloko ezala kitoko mais ezala pe na aspect présentable ezala présentable na yango olie to sala bongo ekosenga biso to luka esika lidusu wana misu ekoti tolongoli mbala moko pour que tant tokosilisa pomme de terre esali neti kosala malamu pomme de terre awa tomoni tolongoli misu sans que totia madusu na kati awa tango tokolamba même kotia na assiette ekozala na aspect ya kitoko esengeli tango tozo épulcher pomme de terre kotia na mai pomme de terre soki o épulcher et que otiki yango libanda échangeaka couleur ah oui échangeaka couleur yango esengaka ozo épulcher ozo tia na mai bandeko bozolanda bozotala bino moko ndenge biloko na biso ezolambama en tout cas oyo aza na papier na bic ere yango ekoma mponga mpe misu kaka wana sikoyo tosilisi kobongisa pomme de terre tolingi totia yango na moto mais kosenga todivize yango par 2 awa tokaboli pomme de terre mbala mibale totie mbala moko na nzungu oyo mpe ndenge moko maman koki koyebisa biso point oza kodivize yango en 2 pardon nakaboli mbala mibale premièrement mpo mungwa kota na kati et puis pour la présentation ko faciliter mutu azolia parce que totali neti ovi pomme de terre munene boye vraiment opesi mutu pasi mais aussi de deux pour na ko faciliter oyo azolia parce que comme on a pomme de terre munene otie na sani epesi aspect kitoko te
mutu akobima neti mutu ya lokoso okoti ya mibale sani nyonso etondi nzoka nde soki tokaboli ya mike ata otie 5 ekomonana mpenza ebele te epe ekopesa yo facilité mpona kolia yango wana esengaka tokaboli yango na mbala ya mibale mpo ezala facile na kolia epuis mpe ezala présentable. Pomme de terre na biso tokotia yango mungwa tokotia mungwa moke na suka wana ekosenga balandi bakomona ndenge nini toko assaisonner yango mpona kaka ko orner parce que tozosala plus neti pomme nature. Pomme de terre eza na modèle ebele ya kolamba eza na ba oyo bakotia tomate batu mosusu bakosala bakalingi pomme sauté mutu mosusu akosala frite ya mike mais mpona biso comme tozosala na accompagnement légumes ezali tina kotia tomate ekozala te toza pe na babatone na biso tina kosala tomate ekozala te yango tokolamba ngo neti pomme nature mais na suka tokosala kaka eloko po orner pomme de terre epesa yango aspect kitoko. Pomme de terre ekomi prêt mais nde tomoni mai tokotika mai eleka moke pour que pomme de terre ebela bien mais na suka wana ekosenga biso tolongola mai wana pona kosala assaisonnement yango na kati ya pomme de terre na kotia kaka mungwa moke totie kaka pince moke ya mungwa totie mungwa moke po epesa yango goût kitoko na solo na kokata poireau moke na kati ya pomme de terre na ngai. Tokotia ebele te kaka moke mpona suka tokomona musala oyo tokosala soki tolobi ke totia épice ebele biloko ekoriske eperdre goût eperdre pe saveur nango yango natie kaka pomme nani poireau moke. Awa toza na persil. Awa toza na persil oyo eza différent na céleri. Céleri eza makasi ya minene. Persil eza makasi ya mike. Et puis na solo nango différence ezali. Persil plus na cuisine tosalelaka yango neti épice ya ornement. Épice ya ornement mais na aussi neti nazo tokisa biloko eza nature na kokata kutu yango te na kotika yango ya mobimba na lekisi kaka na mai na tie na kati ya pomme de terre na ngai. Awa tozoluka feuille de laurier tokotia kaka moke na kati ya pomme de terre oyo tozotokisa isili na boye tokotia pomme de terre na biso na moto. Topelisi pomme de terre na biso mbala moko po to banda cuisson. Na kotala déjà boye 10 minutes esali neti koleka. Ekosenga biso tozongela musuni. Viande déjà awa ekomi prêt. Tokosala nini? Totie kikalungu na moto. Totie kikalungu na moto topelisi. Kikalungu déjà tomoni eza na mai te. Wana tomoni ke komi déjà prêt pour na kotia mafuta. Mais kotia mafuta ekosenga totia mafuta moke. Totia mafuta ebele te. Parce que soki totia mafuta ebele ekoriske ebebi sa recette na biso. Mafuta totia moke tomoni déjà ezui espace nyonso ya kikalungu. Modèle neti tolingi tosala steak mais eza steak te. Totia kikalungu na biso na moto. Le temps que tozozela mafuta ezwa moto bongo toko continuer musala na biso. Awa tomoni mafuta ebeli ekosenga totia misuni na biso na kati. Ngeni ko récupérer épices na biso nyonso totiaki. Par préférence na cuisine ezalaka mieux kolambela libaya ke biloko ya nani cuivre. Pour le plus souvent sont des matières oyo ekotikala et puis eza toxique pour la santé na biso. Awa totie musuni na biso déjà na moto to ebandi cuisson nango.
Sikoyo en pleine cuisson et sengeli tokotia poivron. Awa toza na poivron mais poivron oyo to mixer. Po épicer mona na net ya désordre té. Comme biloko eza na biso mingi té na kotia kaka cuillère moko ya poivron kati na biloko. Ça sent très bon déjà. Ah sunga biso kotia goût. Na kota la misuni déjà tomoni e bandi kozwa couleur. Minute oyo tokotia na kati feuille de laurier. Feuille de laurier na biso tobongisaki totie na kati feuille de laurier. Tokozwa bufiniko tozipi yango pour que ti ezotoka odeur etika la concentré na kati. Awa totie bufiniko po biloko etoka odeur etika la na kati. Le temps que biloko ezotoka esengeli sikoyo tobongisa épice ya ko assaisonner yango. Yango tengo tokosalela tolobaki toza na poivron. Poivron na biso tokokata yango kaka neti tokati ba misuni. Ezala yango pe neti ba bâtonnet. Tozui poivron de préférence kozwa poivron ya munene. Tozui poivron ya munene tolongoli eloko eza na kati. Tolongoli eloko eza na kati tokati yango pe milai. Tomoni poivron pe ekatani neti misuni na biso ezali. Poivron ndenge dia babatone. Tomoni poivron pe eza kaka neti babatone. Na ba oyo baza présent bazoyoka déjà tsunga biloko ezopesa. Alors que ça sent bon hein. Ya ba épice oyo totie nanu na kati. Ouais. Poivron okotia quantité en fonction ya biloko oyo tozobongisa. C'est obligatoire otia 2 poivrons té ça fonctionne en fonction ya biloko quantité ya biloko oyo ozosalela. Po épice nyonso soki eleki tolobaka tout excès est nuisible. Vraiment. Yango tokobongisa kaka poivron moko na ndambu. Toza na poivron ekatami neti babatone. Tokokota na carotte. Carotte après kolongola salité à likolo. Awa to diviser pe par 2. Na ndenge ya milai po carotte e bima pe neti batone. Everybody let's subscribe. Maman, est-ce que c'est nécessaire de carotte? C'est vraiment nécessaire. Bah oyo peut-être baliaka yango mutwa kotika. Mais carotte avantage nango eza ornement. Au moins déjà couleur carotte eza nango. Normalement ce qui ezala qui saison nango normalement il fallait to luka ko sala la paix poivron. Mais poivron oyo eza neti jaune. Oui. Oyo poivron jaune yango pe etiaka esthétique. Donc pas seulement etie saveur mais ebakisi aspect kitoko na biloko. Tant tozo kata épice tozo boaka misu na biloko tozo la. Biloko tomoni déjà misuni ezo changer couleur. Yango moko ebimisi mai. Mai ebimisi euti déjà na biloko na ba assaisonnement oyo totiaki. Tomoni moi couleur verte na kati ya soupe na biso. Moi couleur oyo na kati ya mafuta eza dû na poivron oyo to rapato mixaki. Epesi yango coloration oyo eza mususu. Oyo pe e contribuer pour na aspect ya kitoko ya biloko. Tomoni déjà ezo bimisa mai tozo continuer kokata ba épices na biso. Awa tozui poireau. Tout diviser en 2. Poireau pe ndenge moko. Faut diviser poireau en 2. Ndenge eza awa okolekisa kaka mbeli na kati po ozwa pe babatone. Awa déjà tomoni poireau esali neti pe banzete ya mike mike.
oyo tomoni eza propre mingi te tolongoli awa tokosala nini tolekisi kaka mbeli na kati po tozwa forme wana ya ba bâtonnet des deux côtés. Tozwi déjà ba bâtonnet na biso awa pe toza na ba bâtonnet na biso. Tokosala nini tozwi litungulu. Litungulu eza mwa munene pour que to parvenir kozwa forme ya ba bâtonnet tozoluka na kati ya biloko. Ça sent bon. Awa to diviser litungulu na biso par 2. Tokokata yango ndenge nini ta matungulu na biso mais tokoya ko séparer pour que tozwa forme ya ba bâtonnet. Everybody, let's subscribe. Soki batu tozolambela eza na oyo aliaka pilipili. Mutu akokata pe pilipili okati yango kaka na ndenge ya ba bâtonnet ya mike mike. Soki mutu ya pilipili azate awa préférence ya tiaka pembeni ya kotia pembeni pona accompagnement. Awa déjà tomoni toza na biloko na biso bâtonnet na biso mususu ba assaisonnement oyo tokotia na nzungu pona ko compléter. Na niveau oyo nde ekosenga biso nazwa ndambu ya citron. Awa na kosalela lisusu citron ebele te. Kozwa jus mukie ya citron na kotia yango na ba assaison na ba épices oyo na kati. Nazwi kaka jus mukie na sali tout ba mbuma etikala. Po mbuma oyo soki ekomi na biloko esalaka biloko ngai. Yango esengeli kosalela passoire. Tokotala biloko na biso. Tomoni ke mai ezokende na kosila. Mais na kotala soki na lekisi kaka tomoni ke musuni esali neti kolemba déjà. Nyonso siko nazo sala awa ekozala neti kaka assaisonnement. Na kosala ni na bakisi mai muke. Na bakisi mai wana po esunga ngai kolembisa ba épices ba bâtonnet oyo na tie. Ko ekosenga biso to balusa mingi te pour que ba épices oyo totie ebuka na te. Awa esengeli ebela na mibimba ndenge ezali et puis tokoya komona ndenge ekopesa yango couleur kitoko. Na stade oyo comme épices ezobela déjà ba assaisonnement mususu totie tokokoma na ngonga ya kotia curry na biso. Curry ekosunga biso pona kopesa goût kitoko ya biloko mais kopesa yango couleur comme tokotia tomate te. Na likolo awa tiki biloko na biso etoka koma eza na kati ke biloko épice oyo totie na kati pe ebela. Comme tolobi eza recette tozo sala mbangu. Pomme de terre déjà kuna ezotoka. Musuni totie épices ezotoka na kati, il faut to banda kobongisa nini kobongisa ndunda. Awa soki oza na mupaya, epesi moi jus, yo côté oyo zo sala mbangu pour que dans au moins 45 minutes biloko na yo ebela opesa pe mupaya oya kolia. Ndunda tolobi tokosala légumes vertes. Pour na kosala légumes verts eza na ba catégorie ya bandunda oyo tosalela. Donc awa tobongisi déjà ndunda na biso. Tozo sokola salité emonana tozo longola salité nyonso na ndunda na biso. Awa tokosala légumes verts. Pour na légumes verts ekosenga totia bicarbonate muke. Pour légumes et garder verdure nango. Na yango tokotia bicarbonate muke avant totia ndunda na mai.
ndunda na biso tokotia déjà na moto. Totie na moto topelisi. Awa déjà tomoni ke biloko na biso nyonso ezotoka déjà. Oui. Oyo etikali eza kaka ba finissage. Pomme de terre. Na kotala déjà awa kene na kobela. Mais na koyoka déjà solo et bimisi quand même moi tsunga ya moi épice muke totie na kati. Tozongisi yango po etoka. Awa tomoni déjà musuni na biso épice totie na kati e bandi kosala nini e bandi obela. Ndenge na expliquaki bino na kotala couleur eza na sauce eza lisusu verte mais pesi neti couleur jaune muke. Oui. Couleur oyo eza effet ya curry oyo totiaki. Parce que faut ko balusa biloko na biso pour que ba batone na biso totiaki e buka na te. Etika la kaka ya mibimba. Soki totali déjà biloko ebandi kozwa aspect pona kolia. Mais kosenga tozongisa yango pour que ba épice o totie ebela e bongo tokolongola. Pomme de terre kalaté awa ezokoma après. Bomoni ke ndunda na zipi yango te. Comme na tie bicarbonate nalingi etoka et garder prenza couleur oyo tozoluka ezala nango. Soki na zipi nzunga ndunda ezotoka malgré na bicarbonate kokoma neti mwindu muke. Yango nalingi etoka polele pour que garder couleur. Comme pomme de terre ekobela dans quelques minutes tozosala nini nazobongisa épice pona ko orner pomme de terre. Est-ce que ndunda na biso kokata te? Ndunda na kokata sikoyo te. Ndunda ekotoka tango etoki moi kolemba muke na bimisi wana nde na kokata kaka na maboko po ebima milai te. Je vois. Ko tozobongisa épice pona kotia na pomme de terre. La pomme de terre, pour épicer pomme de terre na biso, tokozala na posa ya litungulu, tokosalela céleri muke, tokosalela pe persil na poireau muke. Yango tozobongisa po ete ekoumela lisusu mingi te na kobela. Tomoni biloko ezui déjà couleur et comme il presque prêt na kolia. Ce que toko sala, toko diminuer moto pour biloko etikala na feu doux. Alors tozo lamba lisusu te mais totiki biloko etoka malembe et garder moto nango. Entre temps tozo bongisa épice ya kotia na pomme de terre. Nde tolobi toko salela litungulu. Poireau. Awa, toza na ndambu ya poivron na biso. Tokosala yango neti ba bâtonnet te mais sikoyo tokosala neti ba cube ya mike. Tozui céleri muke. Awa kokosalela cube muke. Eleka mingi te tokosalela ndambu. Asperger na kati ya sauce na biso. Awa pona kotala pomme de terre soki ebeli il suffit okotisa mbeli
Au moins que déjà pomme de terre na biso est commis prêt. Pomme de terre na biso komoni est commis prêt pour kangana nous très chaud. Pour ndenge nini mai oyo tolongola yango pour que tokotia épices assaisonnement na ornement emonana kitoko. Yango komoni ko utiliser passoire ya épices oyo eza na kati. Biso tolongoli mai. Et malgré que tolongoli mai, elle vit déjà moins couleur bouquet. Kosenga biso to bongisa to lamba épice oyo to bongisi pona ko orner pomme de terre. To tie mafuta muke na nzungu. Ko tie mafuta ebelete kaka mafuta muke. To tie na moto. Le temps que tozozela mafuta na biso ebela pomme de terre tozozela pembeni po ekota épice ndunda na biso ezotoka tozobalusa yango na mai tozobalusa ndunda na biso na mai pour que nyonso egarde couleur nango. Awa tomoni ndunda ezotoka mais eza nanu vert nanu échanger couleur te yango etoka. Le temps que tozo tia déjà mafuta pour na assaisonner. Donc tozo sala neti 3 plats na mbala moko. Au lieu to le bato kitisi o automatique donc nyonso tozo sangisa pour que temps mort ezalate. Awa tomoni mafuta na biso ebeli pour na kobongisa épices ya ko orner pomme de terre. Épices. Tozwi lutu ndambu ya poivron oyo tomixaki. Awa na kotia mungu lisusu te parce que déjà cube eza na mungu moke et puis na tokisi pomme de terre na tiaki déjà mungu na kati. Awa sikoyo ekozala kaka tozozela matungulu na biso ebela. Ngulu na biso tozozela ebela. Entre temps ndunda tobanda kotokisa tomoni ke ndunda déjà esali neti kolema ekosenga biso tolongola mai oyo totiaki na kati pour que tobanda ko épicer yango. Na ndunda na biso otiaki eloko te. Natiaki eloko te à part bicarbonate. Oui. Parce que na kotia épice te na ndenge nini tant na kobimisa mai esengaka kolekisa yango na mai mususu po bicarbonate emeka ko se déconcentrer na ndunda. Alors soki na tie épice na kolekisa yango na mai ekosala neti épice nyonso ekei donc ekosala neti na sali kaka perte. Yango na tokisi kaka na bicarbonate na kangi réchaud le temps que nazo bimisa légumes na ngai na mai. Awa tozwi nzungu na biso ya ndunda tolingi tolongola yango na mai oyo totokiseli yango tokosalela écumoire musi mai. Ekosenga tolekisa mai muke ya propre pour que to diminuer muke nani wana ya bicarbonate, concentration ya bicarbonate na biloko tozolamba. Tiki mai wana etanga. Awa tomoni épice na biso ya kotia na pomme de terre ekomi prêt. Ebeli tokosala nini tozwi pomme de terre na biso eza pomme nature. Tosopi épice wana likolo. Tosopi épice likolo. Tokobalusa biloko te sinon pomme de terre ekopanzana. Mwanda mai muke totikaki na pomme de terre. Tokotala nini totiki pomme de terre etoka mais à feu doux. To diminuer moto. Pomme de terre ekotoka juste muke. Awa déjà pomme de terre ekozala presque prêt.
Pomme de terre, ce qui est toki, tu tiens déjà na bol. Entre temps, tu as la viande. Viande na biso et beli déjà. Viande est comme prêt. Et là, comme si tu as ça na viande, tu as la cacanine, tu as persil mouké, likolo pour épaissir yango aspect kitoko. To bongisi déjà ici quand tu as viande na biso. Viande na biso to sali ni to sopi mbala moko na sali. Totiki mo mafuta ndambu pona nini parce que tokolia yango na pomme oyo eza na sauce te. Pop eza na sauce te na biso ekomi prêt pona kolia. Pona ko protéger yango ndenge tolobaki e kosenga biso to salela persil. Tolobi persil eza épice o basalela ka mingi na cuisine plus pona ornement. Tolobaki pe que persil eza différent na céleri. Eza ya kolamba ou kolambela mais eza plus na valeur na heure ya ornement ya biloko. Mais bomoni tokokata yango mike mike likolo. Awa pas seulement ornement mais eza na solo oyo aza pembeni azoyoka bino pe na ndako soki bosombi bokotala bokosomba okoyoka déjà que eza na tsunga. Siko pona ko bomba tsunga oyo etikala na kati soit okosalela mufiniku soit tokosalela papier film. Papier film madame okosunga biso po tokanga biloko. Awa ekosenga tolinga biloko na biso tsunga wana esala nini etikala na kati. Bon, déjà moi mene kosinga to salela deux couches. Déjà pour benda que l'eau etikala na chaleur. Awa bandeko na ngai viande na biso ekomi déjà prêt. Eza viande na biso eza déjà prêt. Kotala kaka omoni ke biloko elambami na ordre, elambami na sérieux et puis tobundi esthétique emonana na biloko. Sans ko umela toko tala pomme de terre na biso. Tomoni pomme de terre pe eza déjà prêt. Eloko mususu ya kosala eza te ekosenga totia yango mbala moko na bol pona kobunda déjà tozokende na kobongisa mesa na biso. Awa tomoni toza na pomme de terre na biso ekomi prêt. Tolobaki persil eza plus pona ornement. Okokata mike mike to okotika yango ya mobimba. Ekomona na kaka kitoko na biloko tozosala. Yango tozwi persil na biso. Awa tokati te. Tozwi ya mwa mibimba. Tozwi na persil tomoni déjà awa pomme de terre ekomi prêt. Biloko etikali na pomme de terre ezate sengeli présentation ya biloko ezala bien. Biloko etikala na sanité pour epesa aspect. Ndunda déjà tolongoli na mai. Batunaki pona nini tokataki yango te. Mais ndenge eza awa déjà ndunda esali neti kolemba. Ndunda déjà elengi. Na kosala nini na kati kaka ndenge eza awa po ebima ya mibimba te. Tozwi ndunda na biso to découper to kati
pona kobongisa esika tozolambela ekosenga tobongisa ba épices tokotia na ndunda. Ndunda tozosala yango tolobaki na cadre ya légumes verts. Mais na kati ya légumes verts na bongisi poisson de mer. Oyo faut natia na kati. Poisson de mer au lieu natia ya mobimba na sali neti nazoluka kaka filet ya poisson. Pona sala neti nazo désosser poisson na kosalela kaka musuni ya pamba. Uleke na mipesa musala na ya kolongola musuni basende après. Na sali tout na récupérer kaka o eza neti musuni. Puisqu'on a boyé tout mon poisson oyo eza na basende te. Na boyé soki to bendi facilement to kozwa musuni lisusu ya ngambo mususu. Juste en passant, toyoka par moment bazote que la biso filet au filet à capitaine. Oui. Normalement yango yo basalaka. Eza neti mbisi basali me oyo eza na sendete. Soki boyo sali déjà boye soki ezalaki capitaine mbele mbala moko tokomi na filet à capitaine. Parce que tolongoli basende. Awa tozo bongisa mbisi les poissons de mer tokotia na ndunda na biso. Comme moyen to lamba ya mibimba ezate tokokata ya mike mike. Bon tokotia na poisson na biso. Awa misuni komi prêt. Asende etikali. Tozui matungulu. Comme ndunda eza penza ebele te nakozwa kaka ndambu ya litungulu oyo nakosalela oyo tokotia na ndunda. Tosilisi kobongisa matungulu tobongisi poivron. Ici poivron na biso. Awa tokotia poireau. Tato mususu bakosalela ndembi comme eza légumes ndembi pe tokosalela. Poireau tokozwa céleri muke la mingi penza te kaka juste muke pona goût odeur. Salela ai na biso tozalaki na ai awa déjà tolobaki ndunda totokisi tozobongisa juste ba épices pona ko assaisonner légumes. Tokosalela tangawisi muke mingi te muke. Tobongisi déjà ai na tangawisi toko râper yango tozo râper tona kobongisa épices ya kotia na légumes na boye tosilisi ko râper tolobaki ezo bima vraiment trop fin comme épices oyo ba mixer donc la pour que épices oyo etikalaki ebima kosala perfecte. Tozui mungwa juste pincer muke ya mungwa parce que légumes eza mingi te. Tozui ndambu ya cube oyo etikalaki
to bongisaki assaisonnement ya pomme de terre. Awa tokotia pilipili ya mubesu. Pas eyokana mais ekopesa juste solo kitoko na biloko. Akolia sans problème. Awa to bongisi tozui matungulu, tozui poivron, tozui céleri muke, tozui poireau, tozui pilipili muke na mungwa na cube magie. Ekosenga biso sikoyo totia mafuta na moto. Kokeba na kosalela mafuta eleka mingi te parce que ndunda pe eza mingi te. Totie mafuta na moto. Awa tozozela mafuta ebela pour que totia nanu épice ekokota na kati avant totia ndunda na biso. Mais eza na batu mususu pona légumes vertes basalaka nini batokisi na bicarbonate ba longoli mai. Eza na ba oyo balinga kotia mbisi ya kokauka, mutu akotia mbisi ya kokauka ou bien mutu akotia poisson de mer. Dans ce cas okomona mutu atokisi kaka ndunda alongoli na bicarbonate atie na nzungu ba épice oyo olie akalinga atie likolo. Atie ba épice likolo, atie mungwa, atie cube nyonso azipi. Mais ngai na préféraka natia épice nanu na mafuta parce que mafuta tango ekoya kokota na ndunda, mafuta yango moko déjà eza na goût, eza na solo ya épice. Ekosinga natie épice tango ezokalinga natie ndunda, nazo balusa ndunda na ngai na kati ya ba épice. Pour que ndunda ebela penza na goût nyonso ya épice oyo natie. Yango procédure tosaleli. Tozozela mafuta na biso ebela. Soki mafuta ebeli, tokotia épice oyo eza na poisson de mer na kati. Épice na biso na kati. Tobakisi mwa mai muke. Tie épice, totiki épice emeka kobela avant totia ndunda na biso. Awa toza na poivron na biso automixaki. Tozo renforcer muke. Comme les légumes, il faut plus ba épices vertes et dominées pour que les légumes aient la goût et bomba pe couleur nango. Par curiosité, to moni ndenge ba poisson na biso e monani na kati. Oyo to kati filet. Et ko pesa aspect kitoko. Au lieu que natia poisson na longola basende, eza propre mingité et puis eza vraiment trop modernité. Au lieu que na lamba basende pona longola yango après, c'est mieux na longola yango libela avant na banda cuisson ya biloko. Awa tomoni épice na biso ekomi prêt. Tokosala nini? Tokozwa légumes na biso oyo totokisaki d'avance. Tosopi likolo na kati ya épice. Tosali nini tobandi kobalola. Bandi kobalola po esangana na épice na biso oyo tosali. Le temps que ndunda ezotoka, soit on peut mettre l'aubergine, ou ya mauve, soit tokotia aubergine mususu mais solo na langage courant, tobenga yango solo mais au fond yango pe eza sorte mususu ya aubergine.
mais na minute oyo tobongisi totia mwa solo moke tokotia mingi te toko épulcher yango le temps que légume na biso kuna ezotoka to épulcher solo. Sala bien pour éplucher yango sans que moto akoma na bambuma bakosala yango sans kolongola poso. Oui. Pour soit il y a des temps ceux qui ont peut-être quoi accompagner oko bongisa solo kolongola poso te okaboli mibale mais olambi yango sous forme ya vapeur. Wana eza système sous sans côté yango na kati ya biloko olambi yango à part mais yango pe ekopesa penza goût kitoko soki osali yango sous vapeur. Na kota là déjà couleur etikali na couleur nango épice et monani poisson ototier etikali na kati pour to gagner temps et puis ndunda déjà ebeli okotia solo na biso na kati pour diviser kaka par deux. Tika mwa mbuma epesa yango mwa goût et puis mwa couleur. Tukubakisa mai muke na légumes pour que esunga kobelisa solo bien aubergine oyo totie. Tozwi épice na biso tolobaki curry tokotia pe muke parce que kosalela na légumes curry ya kosala na loso eza différent nyonso tomoni eza ba curry mais nyonso eza na même usage te. On dirait qu'à ndenge tosalelaka cube ya pondu ezali, cube ya viande ezali, cube ya poisson eza, c'est la même chose avec les curry. Curry oyo ekosalela yango légumes, ekosalela yango viande. Mais oyo tomoni déjà likolo eza na différence, ekosalela yango plus loso, mutumsusu okosala spaghetti. Donc ce que lobi que oti yango na viande ou bien oti yango na légumes et ko pesa solo mais ko bebisa goût parce que eza différent au saleli yango esika esengela kité. Pona loso, pona spaghetti, plus pona biloko ya bongo. Mais oyo nde to salelaka plus, ko sala sauce blanche. Ndenge osali makayabu, osali ngulu, ndenge to sali babatone, to sali légumes plus légumes verts, to salelaka curry oyo po emeka ko colorer sauce na biso na mesa. Yango awa nakobakisa muke na légumes oyo tosali. Légumes déjà dans quelques minutes awa tokoyeba ke légumes na biso ekoumela te ekozala déjà prêt pour la consommation. Awa totiki kaka solo totie na kati etoka bongo to kitisa nzungu na biso. Awa tato zipi et kozala nango problème te parce que déjà to garder couleur. Awa to silisi to uti ko vérifier ndunda légumes na biso pe to moni et komi déjà prêt. To ko kitisa couleur normale ndenge to senga ki to lamba légumes verts. Moi solo na biso e monani otali sauce eza un peu concentré donc c'est déjà prêt à manger. To ko sala nini totie na bol oyo toko servir les biloko. Et tolobi faut ko luka service ti ozotia biloko na bol ezala présentable. Toko est débordé. Awa déjà oko zipa biloko pona kokende kobongisa mesa. Tel que tolobaki na ebandeli to bongisi viande oyo to bengi babatone et comme déjà prêt. Accompagnement nango to sali pomme de terre, to sali yango sous forme ya pomme nature. Pomme de terre eza déjà prêt. Awa aussi pour que biloko na biso ezala complet to bongisi moi légumes verts pour na accompagnement ya plat na biso du jour. Oyo etikali eza ko bongisa mesa to bongisi moi fruits pembeni pour que repas ezala quand même complet.
etilisi makambo ya cuisine awa tokokota sikoyo na esika tokokende ko servir biloko na biso na niveau ya salle à manger. Kuna tokolakisa ndenge nini ko classer ba soupla, ko classer ba sani, koyeba ko classer batu. Soki eza mupaya toyeba ndenge nini tokofandisa batu. Soki eza papa na ndako toyeba place nini okotia papa, place nini okotia bapaya. Nyonso wana tokoyebela yango sikoyo na salle à manger esika toke kotanda mesa parce que partie à cuisine, partie à cuisson aussi ici. Merci pour la suite. Bandeko balanzi tokomi na moment ya dégustation. Maman na biso azali kobongisa table, tozali ko rejoindre ye pour totala lolenge nini azali kosalela. Yango na kosenga na mon réalisateur H Concept Herman Mwimba alakisa biso bilili toujours na Kikas Pro TV. Kikas Pro TV. Everybody, let's subscribe. Notre chaîne pour l'honneur de notre église. MNM, KCC, Kanda Wambote Wampa. Yeah. Venez tous vous inscrire sur notre chaîne YouTube. Kikas Pro TV, chaîne éducative pour nous les KCC de mode. Ne passez pas votre temps à voir des choses inutiles. Venez tous vous inscrire sur Kikas TV Pro. Vous allez retrouver nos cultes, prédications, séminaires, théâtre, musique. Awa tozo dresser déjà mesa on a sabao bakolia toza awa déjà na masani totie tokotia ba soupla po esunga biso soit eza na batu oyo bakolinga ko mélanger biloko te bakolinga peut-être côté moko atie pomme de terre na viande vert ebongisa mi pona mai design nango eza penza ya mai. Parce que na kotala mutu mususu akokanisa que peut-être vert et poli, mais eza modèle ya vert elakisi que c'est propre plus na mai yango tobongisi vert pona komelela mai, mais tobongisi peu vert mususu pona komela jus. Eza alcool te pona ko accompagner repas na biso neti apéritif yango bomoni tobongisi directement des verts parce que eza na mutu alingaka azolia ozomela. Comme la maille, au thé apéritif na yo muke, mais nyonso ozo accompagner. Oyo eza ba couvert, toza na ba couvert, to kosalela, awa toza na lutu, awa toza na mbeli, awa toza na fourchette. Na kotia ba fourchette mutu akotuna pona ni na bongisi misato. Plat du jour toza na viande, toza na pomme de terre, toza na ndunda. Ndunda ekozala na mwa sauce yango to bongisi lutu. Pomme de terre na viande to bongisi ba couvert. Pour na kotia je pense il faut toyeba parce que compliqué souvent batou. Mbeli ezala toujours na loboko ya droite. Fourchette ezala na gauche. Lutu ekozala ngambo moko na mbeli. Pour na redresser mesa pour écourter batou mingi te. Wana tosali yango pona assiette nyonso ndenge tozobongisela tomoni na bongisi ba papier serviette mutu akolia ozopangusa munoko oleke omona mutu azolia sauce ezokita na munoko asalela maboko ce n'est pas trop propre, raison pour laquelle tobongisaka toujours serviette mpona kopesaka même moins propre na batu eza même na batu mosusu babongisaka ba mouchoir ya mike pour protéger les visiteurs. Attends, visiteurs sont ces points et vous pouvez diselayer et l'embatter. Awa, aussi ici pour tia, ba couvert na biso, et pour ça na sikoyo, toya na biloko, totia na mesa, pona koyamba ba ya na biso, pona koyamba peut-être ba funandaku, yango tolingi sikoyo to sala.
Kickass Pro TV. Everybody, let's subscribe. Tosilisi kolamba tomoni déjà to tandi mesa et komi ngonga ya kobenga batu pour que balia biloko oyo to bongisi. Merci maman, tomo déjà ndenge mesa itandami yango nalingi na tuna oko classique kaka batu bongo disposition ya table kozala kaka en désordre to ozali na lolenge na yo oyo oko disposer batu. Merci comme outil kotuna. Normalement la mesa batu bako fanda kaka bongo na bongo te pour créer moi désordre. Même ceux qui papa azana ndako azana isika il faut afanda. Ceux qui tozana ba invité oyebi invité nini il faut afanda place tel ou place tel. Na disposition ya mesa na biso ndenge ezaleli. Mutu oyo aza responsable na minute yo soki ezalaki papa. Normalement esengeli afanda place wana. Aza neti na centre. Mutu afandi wana donc c'est supposé que eza neti mukolo oyo azo superviser mesa oyo aza supérieur na mesa. Toponi place wana pona nini. Na place wana mouvement nyonso ekoleka na mesa akoyeba ko contrôler yango. Soki mutu akoti mutu abimi yende akomona. Parce que soki na fandi siye awa mutu akobima boya kobima sima ya mukongo na ye. Soki na fandi siye kuna mutu akobima kuna. Soki na fandi siye awa mutu akobima kuna donc ekosenga ye abaluka. Mais soki afandi wana azaneti mutu azana contrôle mobimba ya mesa. Pas seulement ya mesa mais ya pièce mobimba. Yango prenons le cas soki eza bantoma. Toza bakasesi toko yamba bantoma na ndaku. Les plus supérieurs na bantoma nde akofanda wana. Oyo alandie akozala na loboko na ye ya droite. Loboko ya droite tolobi akofanda awa. Soki eza couple toyebi ke déjà place ya couple ekozala awa. Ba oyo balandi bakozala na gauche. Soki eza couple bakofanda wana, soki eza couple te bakofanda même en singleton mais na ordre. Place moko, place ya suka soki batu baza nombre de 5 ekotika la vide. Mais soki baza nombre de 6 mtu mususu akofanda la kuna. Pona ko respecter norme bien ya mesa. Na yango awa comme papa aza sur place te prédige lero ya kangami na musala. Esika nyonso azali topesi ye kimia toyebisi ye ke tolingi ye mingi bien que aza awa azo manke ngai makasi na lingi ye mingi esika nyonso azali posa ezalaki azala pembeni mais azate donc ayeba ke toza elongo na ye esika nyonso azali na minute comme azate manager o toza na ye awa na ye représentant awa ya chaîne Kickass TV. Monsieur Akario comme maman nae maman Arlette abengaka ye Akario toyambi na mesa pour a rejoindre ye en tant que responsable yango moni to fandi si ye awa pour akoka kozala na contrôle ya mesa mobimba to fandi si déjà manager to koyamba partenaire ya chaîne abiso Kickass Pro TV papa Patrick Poba akoleka pour azwa place déjà. Yango bomoni na lobi na tie na droite parce que azane ti collaborateur le plus proche et principal et à mesa. Papa Patrick bienvenue na mesa. Toyambi pe papa de Yoluzolo en tant que notre journaliste à sungara pona ko couvrir banani nyonso ya Kickass Pro TV. Toyambi wana tomoni déjà manager azana communication bien que na mesa musala ezoko bakaka ko salema. Après tokoyamba mademoiselle Rose yepe journaliste botali depuis Bandeli musala sali madame toyambi na mesa bienvenue. Caméraman abiso normalement akofanda mais tomoni monsieur Herman merci mingi na pesa ki merci na ebandeli na uko balisusu ko pesa merci. Musala oyo toyebi ke oza apprenti te eza musala oyebi yo mesana toyoka yo to mona yo to moni yo lisusu lelo. Merci pour na couvrir émission ya lelo mais ça eza déjà prêt c'est pas que kotika la wana ka kozwa ba image et ko senga pe o rejoindre biso à un certain moment net to pesi yo merci na manso. Awa eko senga biso to fongola biloko d'habitude
na bondelaka avant na banda kobongisa biloko ya yambo pona kozongisa matondi epai na yawe ndenge apesi biso opportunité ya kozwa nano bikoki pona kotonga nzoto na biso. Objectif ya mibale ya prière na cuisine eza pona kosenga nguya na yawe biloko okolamba ebonga po ba oyo bakolia yango basepela osala musala ya pamba te, mais aussi pona kosenga epai na yawe akanisa ba oyo mususu bazwi opportunité wana te. Peut-être ba oyo ba mesani koya epai na ngai na bondelaka lisusu te soki biloko eza na mesa, à moins que peut-être un toma azala. Là c'est autre chose. Même par moment toma na yebisaka ye papa to bondeli na tina ya biloko pona kozelisa batu te déjà batu nanzala o banda siko yawe tala tala. Donc nyonso to salaka na cuisine pour que ti biloko ezaya na mesa ezala ya kobulisama ezala ya kopambwa mape na yawe. Sengeli to fungola ba oyo baza na mesa ba yebite nini to bongisi avant batu balia esengaka ko passer na présentation ya biloko mutu alia ayebi eloko nini azolia. Awa to sali légumes verts ndunda biteku teku to tie solo na kati. Awa to bongisi pomme de terre, mais to sali yango modèle ya pomme nature. Awa toza na spécialité plus ya biso ya lelo eza viande oyo to bengaki ba bâtonnet, viande de bœuf, mais to lambi yango na modèle mususu po to meka kobima na ordinaire. Parce que senga kakolamba okolamba musuni lelo sali bâtonnet, 2 jours plus tard au sali steak, une semaine plus tard au sali à sauce, jour mususu au sali à kotumba ezaka ka musuni, mais o meki ko diversifier ba façon pour na ko rejoindre intérêt ya batu oyo ozana bango na ndaku intérêt ya batu oyo bazolia. Na yango eloko mususu ya kosala ezate biloko déjà ekomi prêt. Awa to bongisi dessert pour que repas na biso ezala complet. Toza na banane, toza na mangue, toza na orange. Parce que tolobaka pona ko vivre mieux, ce n'est pas dépenser, mais c'est plus organisé. Tumsusu akoloba ndenge nini nakobanda kolia ka dessert chaque fois après les repas. Eza eloko ya 200 francs. 200 francs, 300 francs na yo au lieu au sali déjà repas complet. Maya komela toza na ngo wana. Moi apéritif na biso eza awa ozolia ozodoguster muke po emeka kotia pe harmonie etia pe ambiance na mesa. Na yango na souhaiter bino bon appétit. Sentez-vous à l'aise. Biloko eza na mesa. Allez à vous maintenant l'action. Bon appétit à tous. Merci pareillement. Matondo kwa Nzambia moyo yani watu kebele mfua vimba tuvutula matondo kwa Nzambia moyo yani vunja moyo matondo kwa Nzambia moyo yani watu kebele matondo kwa ya ventambieto yani watu kebele la matondo kwa Nzambia matondo
choix pour porter qui est pas la biso na moni nenge biloko eliami biloko esili. Cela signifie que quand même to réussir pour comme na bar oyo bo banda kozela epai na biso. Merci merci. Donc bongisi peu moi fruit muke dessert oyo to présenter qui na ebandeli awa tozana orange awa tozana mangue awa tozana banane tosali bongo mpona mutu nyonso ameka ko se retrouver. Peut-être que ça na oyo alingaka orange alingaka banane te oyo alingaka banane alingaka mangue te yango tobongisi mwa eloko ya muke mpona dessert na bino yango topesi bino Bandeko balandi chaîne na biso Kikas Pro TV, merci beaucoup. Wana aussi sa deuxième émission na biso ya Elubu pendant to bande yango ya le qui deuxième sur ce tous en posa ya ba suggestion na bino ba proposition na bino ba remarque na bino s'il vous plaît bosunga biso bocha ba remarque na ba commentaire te bocha ba remarque na ba commentaire te ba numéro est en bas de l'écran. Beaucoup de biso en privé sur WhatsApp ou bien par appel to kozanga en considération na quatre c'est ba commentaire au mutino sans accès nango bosunga biso tout à makambu to koma na otoro commenter. En tout cas on est là pour vous, on est prêt à travailler en collaboration avec vous partout où vous êtes. Ba suggestion na bino to koyamba yango bandeko balandi to komi na suka ya émission na biso Elubu. Natondi makasi na kwa solo bate tokutani dimanche prochain. Restez toujours branchés sur votre chaîne Kikas Pro TV.